soko 8 ans et pour la tambola Équateur na mona mutamungala mutema mabelo roi yote kombo na pe okasaka masada uzala raison bonga la tambola Équateur na mona biso ba Équateur moni kana na lo bo sile mais ba eno ofia sala ngwana na on batamu Équateur ba Équateur tout na ba biso Équateur aza muta lobili kama za muta NT na tambola l'Équateur na mona muta zate et puis combo so ba wi comme mo photo so ba pesa yo e ko za solo tellement viens à cause de la haine surtout on a bien ça vient à la TV viens à comment la relation partout à bien grâce à moi comme on est bien j'ai même piano moto pamba sur l'utani talaga j'ai battu bouton pas j'ai pas fini bon ngam c'est notre émission na terminé c'est bon la garde du nord ngam na somo ba je vais bien mi ba tu place bon ba ça mo moté mais ah mais moi il faut dépasser mais c'est comme on tolo babo alieta ene ngono TV il faut sambela la vie obige ne la répondre na TV ils ont pensé na pas si dans ma vie tokenda na somo ba il faut parce que vérité oui vérité ils ont un peu caché photo vérité faut tokenda aibisi ga tout c'est la mission na biso to sana ye to ça les agence ma ces mission ouais il va bien gagner sur Jansi Mayasi. Maintenant, Jansi Mayasi a contacté. Toi, tu sais l'émission de Jansi Mayasi. Jansi Mayasi, c'est pas là. Toi, tu sais pas Jansi Mayasi, Benganga, le couteau va passer en mongo. Et c'est là que si tu es dans le Jansi Mayasi, au ligne, bah, petit coup, on a dit, ah, sur les réalités, il peut ça. Jansi Mayasi, ça sur carte. Tu comptes pas, Jansi Mayasi va dans la bondi, tu comptes dans l'île de l'Imo, tu Jansi Mayasi dans la bondi. Tu sais, bah, Kadi Nganaï, bah, Kadi va, bah, Kadi Biloko. On a Jansi Mayasi. Parce qu'on a dit, vieux dans ça, il faut tout ça un concept, tout mettre sur ma solo et avec le solo ma solo pour tout ya vivre net banana tout que nous ça émission mingi pas moi na Sonia a chargé sali ma sœur pas moi na marcade wana tout que nous ça émission tout que nous ça émission donc ça émission émission peut être mon bien na un problème té mais vieux na sima ozo ga pour la yo ben ngana on occupé na ngate na mona ga vieux na ngai tout ça bon na mona to ka bona vie kana makamuna lo ba boy ngana makam to lo bana yoka atanga to ngapa na osima o sima nde boko mokanga ngana ebi na comportement mais non ki pété si comme makambo yo comme grave comme nini tangu yo o sale mission na patu kapangala OK makambo sale vice versa na zo problème pour na yo yé pas aussi problème pour ngai OK ta bo sale mission na patu kapangala nga benga to yo sale mission na patu kapangala si obenganga je me rappelle ouais on a arrivé qu'on va quotité donc la bête on ndenge masolo nde okei masolo nde kominga dai ya c'est peut-être no yamba patuka pangala abengi ngai oh masolo nde ko yamba patuka pangala bazombo wana ba bengra na tout ce que bazombo wanani oh ba arrivé ba Jacques ba banzora ba biga na nito boka bona émission na bife osolo bana makambo oyo na so comprendre ozo c'est l'émission ouais nabi aussi que la patuka pangala bien aussi que la ngai bien ndeni on est pas tout kapangala allez ka ko sa mission ga bivie je acha mon photo so ko finga ngam na mimono TV sika papigen finga ngai sika bana Suisse en tout cas bana Suisse na longoli chapeau en tout cas bana Suisse na sengibino bolimbi c'est belé via cha finga bana Suisse Zano yo mimanga na Suisse ondeni parce que na ngali soge yo ndem to mimanga na Suisse e banda ndeni émission mon la semaine mais yo mona rien na mona na rien ye abomba kana emenga so yebsi rive so sali gabo sa bika automatiquement na yeba mais bon que ne peut boy et si ko mona ta fi na 1 euro au moins likambo so ba 1 euro pamba sala moté na tiko mona 1 euro mais pendant 7 mois viens so na ko ça ali kana TV mais ye ba za bourgeois za ba la rebelle bourgeois ça ta TV bisote yo fana na viana obi tana pesa viana sa émission yesangani te dio fana na viana oui ah tout dans la peine une semaine non mais parce que na comprendre maman que no bongo ils a solidité na comprendre en fait je croyais pas que na kokuta makambo na kuta on pa na iko ouais si on mona que ba vieux on mona na musika bongo maintenant on va approcher maintenant en fait c'est pour toi qui azali na relation moko muto a benganga OK ayi leka busi panya na Finlande na Autriche ka ba selba na yowana ngabite solande na via chama banga kutu sala pese muto na me muto na abenganga bi mo pesa muta bonde donc vie so va promettre loko donc on va boucher te
na Richard Chiwa ba na poani na ba voice ngo pour na respect na Richard a prometté mongo il faut kende ba série ba concert ya Modogo yeso alinga ba pese caché ba na Modogo na yebite Modogo mta musicien yeshe na sala na ba chaîne liboso na ba banana TV afinga Modogo na ngai azo finga na mwana c'est mwana ya vie Modogo na Robi ça faut ko faire pour na bilamba na la taraso bilamba mais pour ta bilamba ba Washington ndo apesa Vina nga di da kese a mona nga musu na fete kutana defo na fete abi Teddy leki na linga utoza respect mais ba ngombo bema na TV et suki la no abe la pesi vina nga di da kese raison. L'homme prudent voit le mal de loin. Tolier Bango. Na pesi binombo te partout bolanda kabiso na tolobe la vie officielle. Merci Nabilo Nyoso. Merci aussi na bateau bokolanda biso na Teddy Mola TV parce que lelo pour la première fois na yamba Teddy Mola. Yambi Teddy Mola lelo toza moi masolo belé photo beta. Moi parcours ya Teddy Mola ndenge atambola pour attirer na kigne. Attirer la kigne boule na la gelo. Sona zo kini ya memela sac nzonde mamba sala ngai kadimi yake la personne bote bele pour te bomanga na sango Teddy Mola. Voilà, et merci aussi na grande équipe à Tolobe la vie. Washington merci na yo, merci na Jérémy na Canada, Didier merci. Un grand merci encore na Émile Bamba de Zurich, Platini Chipamba, merci. Et merci aussi na Jean-Claude de Mabanzo, il a dit, il a fait. Il a promis, il a réalisé. Jean-Claude de Mabanzo. Merci Nayo, merci na Bigantomo prêtre. Zalaga Kawana, Andy Iris, merci. En tout cas, Batutu, Baridjana Tiwara. En tout cas, merci Nabino, Rivenkono, Zinago de Makulusu, merci. Na mbate di mon lelo. To mekana nuko solo la boye ba penza pe qui était di mola. Teddy bonjour. Ouais. Papi gana liku ma pote. Plaisir à toi mon frère. Biga so toi kata ba norbo ça la ngai sengo quoi donc yo biga Teddy Mola nkimi. En kumu. O munde abiga en kumu. Voilà wana no propre na ngava ngwana. Merci d'ako ba émission te ça na pesa bato ba soutenir biso parce que moi biso misalo eza moi passi. Biso mibale ba soutenir biso. Yo na yeba ko sala émission na petite sœur na biso mo ba bala to bombi ko bona kaka osaka émission Marie Paul ngam na film bango. Mais sala ka chapeau pamba. Après le lendemain on kabele ba 6 euros. C'est très bien. Ba tu na balman ba ndiko benga 600 balles. Mais biso ezaka moi passi ba mono ko mobali donc mais ba tu le ba Jean-Claude Babanzo mon rencontre mon Africa Business ba Biga Sumbu ba Rijana Tiwara ba Rive Kono ba tu le ba Zinago de Makulusu baze belé ba vina so body badra ba vi wa sunga biso ba gabe atembo ba VBG bilau ba ikoza di basan kusu ezaka pona mbongo te ezaka ba encourager biso nga même le bobo ben le bobo na pese bote ngeza même le bobo obi que le bobo encourageant ah bon ben oui ah ben c'est bien na kutana bango na yena président Sam Chintu ba utaki port de Paris nga na kota port de Paris to d'après ça na ngande kabona kana yena zena président Sam Chintu ngala ke manoke pa Lionel Marapongo a temsinga a teni courage na moni be mission en tout cas continuer à bongo mais to komana ba guerre pour la vie matché to komana so mi tourner ali yo ba réponse c'est nga voilà alors te dis moi là Léona Yambio batu ba ngabaye ba vraiment qui est Teddy Mola parce qu'il y a un garçon moko déjà je vous rappelle que Teddy c'est quelqu'un que je connais très bien depuis Kinshasa. C'est-à-dire ça date amitié ngana Teddy Mola eza amitié anzelate lui connaît Panabiso très bien et moi aussi naibi pa Teddy toyebani très bien c'est-à-dire pour Panabiso c'est la famille hein c'est la famille yango moni to zala to zalaka pe to kotikala ka kozala Teddy batu ba mekano koyeba yoza mwana commune bon nga effectivement nga na botam na lemba na yoko na mombele mais tito no tangana o mona yemo kino classe yemo uzana no mombele yemo uzana lemba donc des cartons na koli yangwana na lemba na veni kama na mombele na veni maimpili donc batu tu baibi otokona na bango baza batala biso baibi quoi
songa tika on a kinyo bimandeni moi vite fait kaka to le vraiment parcours vite fait mon collègue na to vendre la opena mais moi vite fait bimandeni yo na ba tant voyager to zaka na yo ngana uta lemba le to présenter ngana vana lemba sérieux wana na ko tala yo ibisanga ko voyager c'est ba téléphone ya tête to ni do chaque ibisanga ngana voyager lobby photo to monana na ba c'est la première fois na ko mané za ki faire ba 8h 10h oui bisika na ko tika mine na biso rappeler o tika ngana mona minu na langa oui na tikele photo o tikele photo o bisa biso o za ba nostalgie quoi to hier to kuta été na je passe to mona été to zongi ngana to temina dire ceux qui sangani si langa tene no tikele mbongo ya bilanga te mbongo no yela ngo aussi là abila te futikela ngai photo comprendre après nde na biso to ke tika nga nde to kendeki parce que ndozi apeka yo poto ki voilà ouais là to combien to mona qui était to yozonga ngana to yozonga o bisika masanga na voyager na okena nga poto bon ngana peso ko bonne chance zamba sunga okende malamu ndenge pe okendano wana mais na sepe na ba acte bosala tabokoma na profiter de David Mombele pour les solo mbamo ikena David Mombele c'est obligé David Mombele voilà neto bokutana na ndege kobilanga mikanda en tout cas isalanga plaisir bon en tout cas ba Congo ya bamboka moko moto na Cameroun mukanda pambana na tambo na push ba masalanga ba komeli ngai ba masala ba komeli ngai OK ba masala contre ta kuna mais plaisir à ton reconnaissance ba contre ta dans c'est quand on a eu tant lettre hier na kina pas noko David Mombele bino to chazenga ne bula rali biso tout on a boulé ba Nigeria ba Cameroun dans la moni makambo comment na kata lettre ngabi oya mboka okendete il faut ka Angola na vanda boy na vanda ngape na mona masamo maki na pese bo de jobe noko na futela pa na biso na Mombele na mona ga yo lukanga na zagite mais c'était te dia na limba après ya tiki malwa pa mera biso te dia ye biso na lukai tana yepe na kusi na kusimera mais na bisika bi makia luka masanga utema tadi da masamo skapa te di makia zo luka luka ngabi no luka ngai abia ke panako na bango na avenue Fayala na sekuna a rozonga na pokwa ngabi asise comme ça na vandika ka jour un peu na sinala na Mombele na mona ka mapokwa masana ye o mola il faut tokenda ngola ngabi tokenda ngola nga so na simia na so tokenda ngola oyiga bangola ba sérieux na mais ko lingate o te mola il faut tokenda ngola guerre sans fin biso ko les autres toka oui ba sérieux na ngabi ya kota mbi tokenda ngola na kena bisika na nga afo na pese mboto na futi sidonga na landia on vanda na Luvuezo na quartier 3 ba ya boulanger mo greco za ba na kinga set ba na oui quartier 3 na masina na kena yebisi abi siko sani oza mobali il faut bunda kaka nga azela copine na moi na vana mona Merki na limité na venir Merki to kenede kuna nga bisinga ifuna kena ngolo abi te di ba guerre papa wa soda na bobika kuna mboka pa bala ayi mona Merki ana sima hôpital Bondeko copine ngai Olive bana ko venir ba yebi mais kuma mboka na bombi po pena baza autorité siko sali ke ngai na biso no kena ngolo regretter abisiko na ona mbongo ngabi bambongo mo ngabi kemikene sera nga masana bi telinga na futa tike yo lukaka mbongo olia sera nga zo 20 euros apesanga $20 apesanga copie na nga na zo 30 euros apesanga $30 na $30 bo limbisa mo mke bisuka ba euro mais na simbongo na kwa $50 ya to futa tike ba fusomba mutuka baka mbali bosonga na voyager na mutuka mama papa ngaba nzilonga na kindana ngalo bala kuma na ngaba kisasa tembo makolo omoni banzela ba poko wangu wana chiko kuma ba grali bulu chiko leka kuma ba kikuchi ana moshe c'était kikuchi to kuma ite so kuma nzela na to leka ka feshi po to kindaka na nzela ka feshi to so makayabu to ko teka na feshi so dozi mo na feshi yo fono nyoso ka $50 nga $50 masala mdaira mbongo OK yem daira mbongo po to teka aino auto matadi aino bapine atekaki donc nga so na kende apo na supporter na nzela ye nga na zo ikaka ozana aza ki sasa maki na pese bota to maki bengo donc grâce na yango to bima mon cher to comme mon cher lisolo ya mulai mais fona betango parce que ba mona ba courage biso zaki nango siko nga na idée na nga na yebi nga na kendi fona kendi poto ye na idée misana yebi ke to ke na ngola po nga na nginda baso nga kitasa moto ya na deux boules différents mais biso to waki bana staff Bataclan ba David Mombele ba Gelo Beloko ba Taylor Samba na Lyon ba Lekino ba Taylor Samba staff Bataclan donc biso to la kaka
il faut mikili yo basira de otanga nga bakombo ya batapoto yo tongala ko mangala bakombo batapoto siko sali ke masa pa tene mo manger tondo kende ya soto komina nzela en tout cas bato bandundu nzaba pambola ba chef coutumier na nyoso soto komina mboka ne kiri na biso do yaki na ba masa moko masa ngai masa anskapa masa na makijobe na masa moko Richard Kousweka bazaki na famille na basene mo papi donc toaki 5 personnes masa na Richard Kousweka ok famille na mongo na mboka na feshi famille Kousweka so balanda biso to wando voyager so to comme na nzela to bisili kabu to ke to mon chef coutumier ba so ki pondo ba teli biso pa ndindi so misili mais fufa sire mais bino zaka na likabu na bino to tambola mboka na ti to kono ma feshi to koma na feshi babi bango me bino kokome monte il faut que na bino ko luka mbongo boke kana makolo boke luka mbongo to pour ça feshi to beta feshi ti tembo makolo to koma siko na tembo siko il faut que soit éclairé combien oh $20 chacun c'est comme éclairé biso to ki loka 5 personnes azib so $20 c'est comme éclairé pas tambola bien face na bawara po auta na bango tembo kaungula akotsa bango toke zamba papa yatina biso pani na kaungula yatika na tembo ya vieza na cher na mboka na ba tembo ba kaungula eloko mosheka kuna nguba eloko mosheka kaungula ka nguba à l'époque to komana ti ya osala ke makasi pe ayo koma yo région de biso a même so plus de 30 personnes au monde éclairé ba songanzi la batu ba yebi ba na lunda ba yebi nakate kiwande botambola yemo za 5 basit ba au moni basi so ya sepela taka éclairé ba isa na mabilo ngula siko bilo boyuka ka ngula na mutu mais azaki mutu bolingo ya mo bembiso ya mo ya to kuma kana mboka mona tiba mboka to komani bakota poste va ça de fezala to komana to kutana bazamba to kutana ba braconnier o éclairé bon so ba limo ko yeba te éclairé o monete éclairé akima ba ouais ba courager biso ba courager to komiana ba ministre biso ba nyama oyo ba no keno mboka na bango to koma tina mboka na bango na ba tika biso nga ba pesanga likolo soki ya sombo soki non likolo ya ezaka ba kata sombo siko ba kati ba kaboli bisongo biso ndeka to mimaka to biso 5 to mele bon ba bilo ba tiki biso o nzela ya lunda yango wana ba walobaka bongo me okomo wa musika ya to beta makolo journée mumba to ko bima na bula ya carrière moko carrière ba kafufu to bima na bula to bima na bula ana ya na sera biso mombela zana so bakangi batu so bakei omona so bakangi batu pona defana ba kanga bino éclairé tiki bino so kotika automatique fo kanga bino omona defera wa ibika so bino la police pe yoana omona chef de la police a CP na mwasi na kati na mina zui DG FAP immigration a CP la zui FAP a zui et ça les siko biso tikalite na biya siko to liandi nzala manatongo to lete o poza ba comité congolais zakabi o azakuna sima na kina lukenga biso komaki mais to lete o bona mutute nga biso na mutute mazaki apesi biso madesu na matabele za ba soso limba to lia pe bien sepeli après lobi na tongo ba masa tamba yo tuna bana basala diama ngai lena tombola musapi nandima na bona ngondima so tombole mona ba chef wana ba zuba yeke bino de sa diama azubino ne kiri ngasko lokona ni baite na tikali na ba masa nasko tout de suite ba zuba bango ba loger bango et sali peke ba masa ba ke na tongo encadrer bango apesi bango ndako bi bona droit cha muto ate mais bino na zubino po boye kiri na nga bondo ke tout mola diama ngasko na tikala nga bongo na bi eloko sala yate na balukana kala wenze po comme ba 16 na balukaka bona moni singa so mombele ma kulut na pesi mbote obi ke sera na mona ngalela habitedi na mona ka bana kingasani bana masina bana kikuchi na lunda mais première fois na mona leki na quartier mombele ezayu uchi api hando expliquer sera li azui aminga na ndako nae achenga mai na lave nde tokota lunda wana pe chito bunda na ye kafufu na yo kenanga lwanda donc il n'a vraiment la lunda tongo mais musala diamande ngana na kokai na ngangu te ponga vision na ngezeka ifuna na ngangu lwanda na kenanga poto mais na courage kaka na commencer na ngana foni na lunda foni alpha bana lunda bayebi to kanga me foni alpha zaki en diagonale biso mavanga à côté zaki ba
Apocalypse Vende, bienvenue Kambana Marsane, marqué Mbele, Kuno Moni Fedenzaya, Kuno Moni, Nani Sozaki wana, Montazaki Suswana, Bakote to Kangama Yesuswa, Bakombo Alunda, Bungi Mkeli Bosso, Didi qui nous na Simana Biso tout chez Zaki, Andi Poutou business, dans l'agence de Biso na Lunda, na Chi, na Oke na Luanda. Luanda Yobika idéologie Bika Poto, Nande to Bunda, to Luka Vambo Angola, ils ont histoire rebelle, donc quand le lobby photo vendavement, to beta histoire ya rali quoi. Na va raliste, mon Zamba, et puis to confirmer sur la Luanda, to yepi ba poto, les lopé, to vendre sur Mikili quoi. Mais ngaba to poto, ba to pesa ma bula pour sa poto, ils a ngana kopera, to tanga masanga mo boye dudu seyuka. OK bazaki bande ko ba vie na biso mo boye bodak. Moko suna utaka salongo boye no kima po wa ibana bana veni mongalo bona bato aveni mongalo na lemba ouais na koma kana mona kiba mbuli bana bete na mona kama se yo je uti poto ngai mo shembule beta bitete ko vana na terrasse kuna na peloji apela nga koka dudu se kana pese mbote via yozo dans des personnes qui poto moi ce sont la radio solo ami mo se ko poto ta famille uti ba ye ko fanta fe bodak la pese mbote sirana pe ko fia imbaka bodak in service express il faut ça ba 98 97 vous nzembo ko fia imba ba sirwana pe et ça là que encouragement et ça li que ngai na buleka mikili wana omona sika na zongi na bula mikili malgré que na lunda me bula ngeza na wana te biso que notala na David Gombele ak notika mama kutem somo na India na Kasavubu tozonga siko be grand frère ba vient wa shiko mushete grand frère ba shiko ya ba dada mushete mon pote dada mushete ya Feland Fabrice mushete auta poto siko tosi na David grand frère dada auti poto ayi taka se ajika fo linga omone to kenda pe to kutela ba neve taka ajika na makola taza to beto makolo te siko ba vana na feni Bokote oui avenue Bokote biso siko to inzala matungi biso tu inzala Kasavubu badada bakoma fana na Bokote na matungi wana to koma na pe ya biso ya elo wali biso tuna biso bino zaka na kid ngabi to kana kid atuna biso David ni kamono bolu ko poto ba passeport kasko do tuni ba poto ba passeport ndeli ya siso ngaku to papa ngaza agina poto na keda poto ba ya banda mundabu bino kasi bo kene ba poto na bakisasa bofungama elo ka biso so ngwana à l'époque déjà ay sobi nga papa na na poto na kenda poto na rally sikoyo bino onse bo mata poto donc yangwana na pesa ke ba mbote belé et puis lena ya poto pa manga c'est un grand frère pour moi après ça un peu d'encouragement neto na biso poto mais li solo va poto neto bana ko cascade Luanda ti poto to beta mo comme susu so ba questionnaire ya liyo tout na poto avancer bicho biso voilà toi avancer na biso te dit na musala média bon on a moni to kende un peu droit au but quoi parce que là rose biso ba minute belé to kende un peu droit au but na musala ya média oyo ozape na batu oyo mema na média est-ce que ça na batu oyo o mema bango na média neti ngai so na tanga no bando tangelo ba liste zamwe belé pona ngai ba liste zamwe belé ba chatumba ba terminator ba tu base belé ngana na siko yoza na batu pe oyo o façonna bango na oyo mema bango na média pendant les temps kota na média non ko façonner batu ça se traduit déjà mutu aliboso na mema na média ya fina kanga machi de guerre total respect donc mutu abunga kanga machi de guerre azate azaki katier interview des eleka au leka so batuni maona ninga catch mais ngam na l'excès na YouTube na si émission na yo mutu sala montage wana na tolobe la vie c'est kanga machine de guerre bon so to longo kanga machine de guerre to yena mutu lokola vient nga achama photo asala une émission comme on est bani mais pour les canaux médias successifs chaque semaine, chaque mois, c'est moi. Là, on a mis dans les médias. Si vous avez un comme moi, monsieur Mathieu. Monsieur Mathieu, on a besoin de la parce qu'à un moment, à ça, la mission, entre parenthèses, monsieur Mathieu, à ça, la mission, Mathieu Wawini. Wawina, so Wawini. À ça, la mission, Moko, Boye, à Meka, ko tanga bakombo, yanga, il a dit, un moment. Mais tout ça na bisongo et les canango après
a bandi lisusu kota do soki yo sona problème na mutu mo boyi ya ka bando take bato problème bozala ngo binomba donc déjà lisolo wana eza vice versa il fallait que to banane relation de to yebanga vie voilà bo banane relation de to banda bongo pour na mimi na média ezaki ko lokuta babe kombo na yebana nango et puis ngana na mutu yo kombo na no sepela pesa kutu masa na mo ya mombela mukama le mika za Afrique na pesa kombo acha mo voto parce que dans l'olinga kombo na yebinga bato pesa ba posa poto ya lokola ba vie acha na pesa posa poto bato lokola vie na ngai yote Krezwa sengo na moni souviens na ngai anchitunani baza ebele ba vie wapesa nga posa poto nde na lomo na bona balimbana du coup na zoka komba masana na pesa misa na pesa sinon misa wana tango to ye na poto ngana na tolo bela vie to kute na poto na sa be mission na oyebinga no linga bureau te yo ça il faut na signaler papier que ça peut-être ba journaliste boso na bureau ba plaisir bureau ku dans Saint-Denis ne pine vitanes kuna tout ça mais ngana no linga na bureau te ngana no sa be mission na libanda Mbeli ba contribuer à la bataille dimolative Mbeli ka château rouge Mbeli mbote na ouais je me rappelle ouais si quoi mission on est ça que to kutana na vie na cha photo ba cha mo photo parce que ba tu vas comprendre na ça que mission mongo na to le la vie oyebi sip mongo boy na Saint-Étienne a faire refoula ki ba nièce naï ba ndeko naï mi balé ils sont ko kita ba 5 à 6 ans on a ça là analyse nga si on a la marraine dans la marraine la marraine de la sapna prophète Germain Lema va contribuer à ngai grâce à nayo ne oyeba na bango bango va pesa ngam pifo voilà pour na ça émission pe voilà l'émission liboso zaye na ba commander so bien parler yango na benga y parler ba commander so bien parler l'émission liboso za commander et a commander so bien parler tant na zongi na zuba veka ngala machine de guerre bilo mo bongo et celle ici ko OK nazui Mbeli nazui pesi na biso Véro Mangoi aloba po ba na condamné type comment expliquer yo ko faire refouler ba nièce non même si ba noté ça yeba lisone za très bien na Saint-Étienne na Saint-Étienne oui type ko connaître ba caisse sur régime ba na so ba ndoki so kanga ba na ndoki ba ko shima caisse ba auto et lisone papa makamose le kana pesi mbote na Saint-Étienne sur zaka kuna l'interview na vient na biso acha aleka pe aloba aleka aloba ba tebele bele aleka si quand on est arrivé Sili tout est mal liboso mbutana pour la saga kutona na mona siko vient na mo alemba samouraï les grands amants à Londres ta pese mbote ba yebani ba mbale ba vanda na Londres tango ya moni na pese mbote ta pese mbote ayebisi vient à Chabi ouvement petit engagement ngala moni ba onde de koli tout ça ata mona sina na ngai po ya lo oncle ba camarade oncle na ngai abi ouvement petit na ngado so india na côté là bozaka bien tout ça au petit na yo dinde to kangamana après bisabia on vient un peu à Londres tout ça peut venir à Lemba azape mungala tout ça dans sa émission tout ça l'émission leki ngasi ko na grand boule nabi yo c'est on na chatumba ozana churambo memba table on se comprend nabi si ko pona créer histoire na créer neni mamole ya zongi abengi ngabité ndezana il faut na sa émission moko boye émission nous sommes yapé en Guaneza ba hommage habito sali ya Jansi Mayasi émission force italienne na PC mode ngabi et ça on libéré habita solo bien Jansi Mayasi kana loboka Jansi Mayasi kala et ça que ngam na c'est cette émission na terminé c'est bon na gare du Nord ngam na somo ba je vais bien mi ba tu place bon ba mo moté mais mais moi il faut dépasser mais c'est comme mutalo ba alieta ene ngono TV il faut sambela la vie obige ne la répondre na TV ils ont pensé na pas si dans ma vie il faut parce que vérité oui vérité ils ont un peu caché oui vérité faut tokenda aibisi ga tout ça la mission na biso to sana ye to ça les Jansi Mayasi émission ouais il va bien gagner sur Jansi Mayasi mais Jansi Mayasi il a contacté toi to ça l'émission na Jansi Mayasi Jansi Mayasi c'est pas là toi to c'est pas Jansi Mayasi benganga lokuta va pesa mongo et ça là qui siko tokenda ndako de Jansi Mayasi ba olingini ba petit ko no go alinga bi so le yali pesaka Jansi Mayasi pesa so carte to kota pa Jansi Mayasi fana na bondi to kota na leader mo kota Jansi Mayasi na bondi to so ba kadinga na ye ba kadi va ba kadia biloko wana Jansi Mayasi ngasi ko natali vieux na zabo il faut to na sane ba concept to beta na solo et avec ce comme solo poto ya kala ya vivre ndeto banana ye to ko no sa émission mingi pa moi na ye Sonia a chargé Salima c'est pas moi na marcade wana
tokenda kosala baémission tokenda kosala baémission tokosala baémission émission mpe etamona obie ngai na problème te mais vie na nsima ozoka opupula yo ben ngai na okipe na ngai te namonaka vie na ngai tout ça bon namona tokabwana vie kaka na makambo alobaka boye ngai na makambo to aloba na oyoka ata ngai otonganga mpa na yo nsima okuti nsima nde bokomokangama ngai nayebi na ngai comportement ne mais na okipe te sikoyo makambo oyo ekoma grave ekomi nini ntango yo osala émission na patuka pangala ok makambo esali vice versa ngai azwa problème mpona yo ye mpo ozwi problème mpona ngai ntango osala émission na patuka pangala ngai abenga ote yo osala émission na patuka pangala si obenganga je me rappelle ouais oyo na barive ekono bakoti te donc nabe toyoka ndenge masolo nde okei masolo nde ekomi ngai na ye ya sepela te nde oyamba patuka pangala abengi ngai o masolo ndeni akoyamba patuka pangala bazombo wana babengra ngai tuli siko bazombo wanani o barive Jean-Claude Babanzouara, Babiga, Nani Toboka bon émission, on va biffer. Au sol, on a Makambu, Oyo, dans ce comprendre. On a sélectionné l'émission. Ouais, Nabi, aussi que la Patuka Pangala, bien aussi que la Naï, bien d'Eni. On est les Patuka Pangala, allez, quand on émission, on va biffer. Patuka Pangala, nous avons Talanga, Alinga, Vie, Achalanga, Sakarate. On a laissé la biffer. Patuka Pangala, allez, Kamasano, son argument sur l'on avait Caps Kapangala. Nous avons ça que l'émission fait Caps Kapangala, on va bien l'angaï. Ndeni petit dans les cas émission o etali bisoté ndenge nini yo ozo silika si c'est comme ça so batu bongo kobenga ngate batu na koboka ngona émission té to soka kana batu na bongo émission na po ya patuka pangala nzamba otala ngai si kobenga ngate je m'appelle yo benga ngo ngala tuna ko ka ndeni sala bena grand boule na yo benga biga bité patu pa kapangala na rive ba ebante patu benga inde biga pour arriver makambo sala na makambo nyakos so ça makambo nyakos faut bien arriver pour monter ça nyakos va bien mais rive à cela nyakos Pierre Tombal à cela mbozole kutu bato lobi ndeza wana makambo ne basa bilo na moiza kala tewa il faut associer rive yango patuka pangala le pano siko ya tele ke mbongo rive pesa kaye akasi ko yona patuka pangala bozimbo nzo ne kutu mkolongo tu pato pesa ngata infanté au moins le ngala beba na pona yo ya kasi lokola rive apesa ke mbongo akasi lokola rive apesi patu rive pesa makamuni na ndenge na yetu wana biso na staff asali makamona ngape na yebela ngate la lobika ko benga ngate na tiki nanga après 2 jours na moni vieri finanga nani vina biso BG Bila benga o te di BG Bila Hollanda oh non que le problème ouais H tout ça mais quand on benga na ozo été est-ce que bosololi ngabi to soigne lobby mais na boye c'est que to soigne zela me kana benge na benga bu na dendi pour tout ce soit ça va bloquer a bloquer nga na bengi VBG nga habité VBG na suite na boulot mais VBG pas ipsi habité za ndeko mo akufaki batuni ba pese comme mabe vemo ya kangisha kufaki ne là na comprendre ngabi makambo comme c'est vieux a bloquer nga wana bloquer nga vendredi et comme samedi boye nga to ina florota ko tikana sa boulot na mon appel ne pas deli mewa akoja limewa kanya ko se bungi asala deli mewa na tabo ngabi donc vieux yo na moni ko musakana ma muto lobaka na yo kaka maintenant on l'accès que ngam na mimena TV na bloquer tout de suite o mo comprendre que na bloquer na ngai to lobana biso po na ebinda so tikili mewa ano saba voice kotinda bilo mabongo et salike yango moni azongaki la moni to beba na yo akina Lucas ko yo ko sa émission yo za ki te boyana ka niveau sa émission mais yo ke na Bruxelles o yebisa kete akie kuna siko na sa pas vieux sec bidens akuchote loko akuta kiote ya moni bon et dino salele akena sko pe dino nde ba sa émission ba finga ngai ne dino ouais émission liboso nga yina ne yango na kipana ngate ozo comprendre ça peut comme on a kata oui émission ça faut batwa mon nga biso doit réagir balinga ba condamner mais émission ezali on va sala les amono te na kenape dino afingi après basali banana TV mais makambo bate ba kombo na ba YouTube ngam na yana ngo ya tsaka banana amonika ayozo sa che asha mo vote ezaka banana ano finga biso na banana si mais nga no ki porte nata vie asa makambo ko boye azoyi bate relation ko kufa na mais to ko le kate na TV to wana finga na to wana lo makambo biso lo sala ono alo baboye et ça nga pas malgré na lo ba vérité mais na ko ya ba TV te pona na loba te dit to ke no bo pardon et là on est ce que le lopé poussé yo au loba parce que ça fait 1 an
émission de salama ngape na yebi ngana zo ba pic na kati bato moso tamso bazako o tamso ba comprendre de lisolo za solo te je crois peut-être ba comprendre lisolo oyo ndenge et là on est vraiment que yo le loyo au décider parce que yo mo pour le barater et ça pour neti bazo ndenge via zo moneti moi yuma vient no wana ndenge zo moneti yuma to ndenge ni te vient yebi ga mona yuma ta yebi leki ndenge ali to amuto to sane presque 6 ans to kutane na semaine moko na émission 2 fois na semaine si ko calculer fois 6 ans 5 émissions peut to kutana ayebi ndenge na ali ayebi ga winga na mutako loba te ngana mutakanda nga loba te mais na ande yuma te so na sena oloba makambo parce que bata susi babengai nako mona akomo s'acharner na yo et comme acharnement yango mona oli kana sa émission alors na ça vieux acha mon photo so ko finga ngam na mimono TV sika papigen finga ngai sika bana Suisse en tout cas bana Suisse na longoli chapeau en tout cas bana Suisse na sengibino bolimbi c'est belé vieux acha finga bana Suisse Zeno yo mimanga na Suisse ondeni parce que no gali soki yo ndem to mimanga na Suisse e bandaka ndeni nga mimanga na Suisse nga na coopérer na biga nga na coopérer na biga te nga na kenda na Suisse na 2019 pas champion Tyson champion Tyson aza boxer andoli nga trop omoni be mission ya vient nga kanga machine de guerre na lobby vient be mission na pesa opportunité yo yebi nga no benga na Belgique na Espagne kapo mutamonanga siko comme na Suisse na yo que Suisse ba série papa le tout makufa personnel kuna nakuta champion Tyson nakuti Janis Sitachunga putu azaka na Suisse nakuti Amédée Paco Rabanne kufaki Amédée Paco Rabanne aza mutu ya bigapé tana komi ya bia oza play oza gentil mais il faut to kutuna mutu moko awa na mboko ba meko benga biga ba zuete te biga yambi mais ba ise to na te di mona biga bia na yo kaka e pasenga abia mona mai na zate nana akina suki Toulouse suki Nantes pas petit frère là en tout cas na sepele ozonga mko ngabite lobi na ozonga pour le nina na boulot en tout cas champion Tyson na bande ko na remédier pas ko Rabanne ba manga bien et puis na ozonga sikoyo et sali ke ngala biga ko benga na vezahité moko susu yana camarade na mo Juliana Nzumba azai pe chroniqueuse na Natasha Bomolo ba ki ana Paris ta ba yeba benga o te deux za ngabite na ko ta parler obima to ça fait na biso toi tu as fait la mémoire mais aussi pas Moutalombi pas vivre chico je pense maman ya bengi biga pour petit CP ya biga oh biga toi na te di mola biga obi 60 francs suisse pesa te di au moins que le biga salaki ya ngwana na CP là apesa na mo te pour na boka ki na geste salaki kaka apesa ngasi ko na ko boka biga lelo ko boka biga et sali il vient acheter tellement de ranaye ayo kaka bigati ndeko na Medo Paco Rabanne ta kufaki bakeno kunde na Braza et bembeleka ki awa siko biga pe ki to kana vina monter le kwisu ta biga do sa émission et sili boye tout de suite a chambo ta bengi et c'est dans sa émission na biga to sisa biga na ko boka Suisse passer ngai wala VH ba moi ici biga bi leki nga na ko ka te di nga boka ka yo mais ngana na koma susciter na ya susu na suka na frontière wana yazo yebisa biga na 2000 wa yebisa biga sumu na 2020 wana yazo yebisa biga abinga na yaka susu na suka na frontière na yaka pa président ki comme mona président Chikuto Mushashiro bilo wa bongo nga il faut na mona Suisse biga yebisa bi VTD aka Suisse trop soko en Suisse na sala tout bo en Suisse yem ta singa ki ne Suisse mais si on ça fini ba na Suisse vie obi ke bana Suisse en tout cas bolimi sangai mutu moko afana na Paris asona na Rijana Tiwara afana na VV na Suisse Rijana Tiwara na peso mbote belé asona na colonel Fodi Nouveau radio afana na Lausanne asona na Rive Kono na Genève siko tala mutabongo ofana na Suisse mais oza ranki na Jomo Mobiala na Neuchâtel na koma makamwana Tiwara et ça dit que tu as maintenant le bon cher il faut comprendre pour la soutenir les émissions c'est comme ça dit que biga o que mamal yene alobela biga c'est une confirmation tant ba famille ba kio kunda ndeko na Braza na 40 jours il so ba biga te garçon il faut un gentil pour na ka jour
pas ça mutu na ngai to yeba na kaki gentil mais manga na boîte ka binga mila ya mimanga amelo pa ko ban leba isinga ebemie le kai fona so image ngam na keno so image alors 40 jours habité il faut garçon na biga le roi bien abenga na ya ngabi mende zana il faut to na VH pour metaki abi otuna na soko olinga otuna na soko olinga po ne zawa il faut que l'on va tout de suite. Que l'on va tout de suite, on a l'on a tenu si on était, ne a l'on a tenu en salle, sobolingi, bon quoi, bien boutou. Bah ouais, TGV boutou, t'es habité, attends la bis. Comment il faut la salle, le quoi la sénalité, il faut la salle. Sur la 6 moussa à 19h, na ko pour 21h, na l'on a minuit à 23h. Na rien n'a problème. Hier big MC habite tout na vie à chasse encore ma bis. So qu'on fait qui n'a souci dans la bis. Oui bis c'est comme trajet. La bis yo. Somotro. So balinga sustanga que na nzela wayani. Jamais. On dit ma cascade on attend. Il y a cascade et puis il y a beto cascade ngo. Baso andimi na bengi andimi. Yo ke matanga na ba forme a tsa ba forme ba. Moshe. Via andimi nga bia biga andimi biga a petit na emo wa zakini ona masa mo bwisikuka. Bwisikuka so so ma billet ba bwisikuka pe. So ma billet to longwa vers 20h ou 21h to koma minuit na Strasbourg na province si ko correspond to ça air nini to bis ya Berne na capitale la bango na Suisse kuna to zone à 3h oh imaginez 3h du temps hiver batu ba bi gare routier o ya Strasbourg ezaka ndako ka bo ipoleli obi ke via acheter au fin na tala siko fin na ngai siko ko ça 3h talibanda tal est ta vie na hiver. Mais il fait un rappel d'hiver. Et ça qui le 19 janvier 2020. Et ça là qui est de Longwana, tu vandi, tu as combien de 3 heures d'Italie banda. Faut que tu place ce qu'on vend. À ta boîte, tout le monde dit que mindele, balma wa uta kuna na seba mindele ce qu'on va bien la boîte. Il faut que tu fasses 2 heures. Comme ça, 30 minutes, tu as fait malé, métoya. Papa, à qui t'a bien la valise de manteau na bilamba, il y a kilo wapi. À ce qu'on va bien dans le côté. Pas tel nga bife. Yo so valise d'anga, bon, une valise à 10 kg, 12 kg. Yo ben dans na, on a même là yo. Tu vas no kende, yo quand on adopte. Tu vas no kende. Si quoi, tu vas yebi, bayebi garwana, moi on pense dans y a la maille mon quoi rivière au kansango, ngana ibaité. Rivière au kansango, wa so 400 to Allemagne. Viens to kende boy. Obi otambo la tramway na kati ba tramway silaki. Tramway li na tramway ngo ya tambo la ngambo na ngambo ya. Pone ni azo kasaso akuna asa Allemagne. Gene. Yo bono yo ndo banga. Yo bono likamunini, ngana yebite lo nyazo ganga. Kandela lo boy siko ye musika nga musika. Yo bono likamunini. Côté des hommes mangangabi. Mais fait to ko luka place ya revanda. Tout mon agato comme liboso. Ba moya tuna bana ngoso na allemand na français. Atuna mona ngira ngamba tuni bango est-ce que limite ya allemand na français ça mayo. Bana yebisi habité. Na mona ga longo na ngamba kuna ayebo ngapela yebi ngate. Ba moto kati to ke to fa na boîte. Yali ya kite le kuta bien sombe café. Na sombe le café. Ngasko na koti na sombi kebab. Bon, ils ont cher, mais il a choisi. Tu fais on n'a pas. Tu commis désert. L'habité, il faut que tu aies même pour te 3 heures. Tu m'as 20 minutes, 25 minutes. Tu as commis. Oh, oui, tu as dit que tu as dit. Oh, tu as dit. Oh, il y a des bêta waka en Allemagne. Nakima. Mais ce qu'on a lingaté. On a lingaté. Et tant de ça va jouer. Ngabi me walo bagati yo lo yebi sango zo son sala to lo kolote to mata pe na biso to fana liboso te so accident salami biso bata biso do kufa to fana na suka pete wala yema walo ba na suka pete so ba tuti biso na siba biso bata siba to kufa to fana katkati to fana katkati siko ta to ko bi Suisse ba bisiko yo rive là dans la Suisse rive bien so te na mona bino pe ba yeba il de anzela akubi ça d'arriver ngarive le kuta bien ayebete ngam tengena ko arriver ça miso nani bona yoshi na émission na no ba ko arriver to na acha no ba arriver ba tortira bango ba arriver wa uta Suisse na ba sapata sende moyo na osala très gentil banze mwana arrive bandela ngo ba
rive na ba pasha miliki wana ye momda alo bango ye mo yebisanga rive ye mda yebisanga rive ngasko na yebina rive te to que mona rive bano Suisse ana pour arriver à l'époque bon là na ba Porsche tellement ce que va rive banda tili yo ba metena makamna bango siko ba vieux bo bebisa mo na ndo ba bisien yo ko ma jaloux na petit c'est pas bien to kuma wana rive ya mbabiso ngana uchi na ba world tout ça il fallait na sala moi musique mais na lingi to travailler en collaboration ko travailler tellement to ko ba 19 amimbiso na boîte moko wana to vandi a payer champagne to jaita en mélange tenga lobeto ça moi mission 20 minutes to ça mission 20 minutes il faut que gars arrive à 50 €. A payer biso ta payer biso 50 €. Tu vas mettre la TGV na mulangia so ya vin et champagne via changer nga milanga masanga vate via changer to kombina nzanga sombi soki na kata ya TGV na sombi chips na zim soki 30 € na pesier on ngapela tika na 20 € na pesi na tia na poche na yenga c'est la binde zana rive nda lingi to démarrer il faut tendre ça l'émission pour arriver ngam na boule to ça émission pour arriver on que là ça émission premier mois rive ayo sala na février ce qu'on rive ayo sala conférence de presse rive ayo sala conférence de presse faut to combina na février 2020 bana on be autant ce makambo na deuxième mois que ba yokana rive apesa kembon mais bisa ngate rive apesa 300 balles chaque mois parce que 7 mois arrive ti a fin arrive au bi ngala kamwa ben oui et bon émission de hier rive et ya chasalani une émission comme moko na likana château rouge aziba comme mabanga ya bato siko ba ida mutundeni ba ida mutundeni on mona que vieux azo profiter pour ça leki na ye puis on le babo katano bo katino émission ke bo ça montage qui a baxi ba lisa bato ozo comprendre siko no kama ke vient le bata 1 € ya nga liate wala ko problème tinga so na kabeli to apesi bana ba nièce na nga c'est pas grave maintenant l'action ka ba avantage à soki rive après ça achat 300 € na émission moko ba 20 minutes émission mo la semaine mais yo mona rien na mona na rien ye abomba na menga so yebsi rive so sali gabo sa bika automatiquement na yeba mais bon que ne peut et si mo na ta fi na 1 €. Au moins, il y a 1 € par mazala monté. On a 1 €, mais pendant 7 mois, viens sur la cause, ça allait quand on a fait. Mais il y a des bourgeois, ça va la révéler. Bourgeois, ça va fait bisoté. Il y a un avion. Oui, tu as fait un avion, ça émission, il y a un avion. Tu as dit un avion, oui. Ah, tout dans la peine une semaine. Non, mais parce qu'on a compris que nos bongo, ils ont solidité, on a compris. En fait, je ne croyais pas qu'il y ait un recours à Magambo, on a coupé un panaï. Oui, si on a un vieux, on a un musique bongo, maintenant on va approcher. Maintenant, on fait un supporter qui est. Maintenant, comme on a TV, azolo balango yo lo ba coup d'attaque lo ba TVT ba pesa ke ba 100 balles wa chamba ba mbongo ya ba finga bana Suisse mon cher somme da kabelo 50 € 5 €. Les amants mke vraiment abinanga non abi ba ke ko bagenda ko beta lolombo papa na Suisse ya ba 100 €. Pendant que on sait que ça na quoi ça en telle émission c'est que ça na quoi ça mokolo bokenda Suisse ayibisa ngabite dio boka bana Suisse on a raison bozonga nani na biso suka quand il y a un masolo biso zonga ba 1000 balles ba 1000 donc na yo na sele yo na mama qui sala quoi ça yo Christian na quoi ça na petit na biso nani Alice Batatu apesi mo na biso to zonga président dos Santos apesi mbote beli na mwasi na ye na biso yo to zonga suka poche ya kovimba imagine kaka ozo dame na TGV ko to tuna te bon est-ce que biso to ba yuma est-ce que on a quelque chose pour la samba on m'a dit que vieux adam muta mito ya kusakana te est vieux ba mo ngana na kabela kongo ngana salaka na zamu to ba ge ite yo yebi na zamu to mila kisana ngate na kola bongo te yo lo ba che samba no ngana pesa kayo ofandi pa ndiri sikana ina tikeli yo vieux ya ngwe mais tandis que na kata de mission on ngana sala ngana ko monter o se lobi là-bas vieux au bien rapona nani c'est qui Vincent Bolenge ndana yo kwa kala comment on a tiko mon était est-ce que si ko sala be mission na o ko bien la mutu Vincent Bolenge kabelo costume to sala l'émission ba si bongo ba Brice Mpangi est-ce que na mona mbongo wana parce que na linga ki yo profiter na yo ngana ngi so bata na mona ko so biloko bato o tinda yo bato pesa ça message eko message eko oui na sala ki bongo yo ka sala bana yuma non
ozomona azala petit na yemo na pesi mbote goda kwanza full mikilisa na Londres vient na benga ngabi Teddy na moni ko lingara vient na yo aya benga biso abenga via azwa été abenga ngai azwa ngai mais via ba téléphone ka ndezalaka siko so raté via azwa biloko raté mais ngala koma ibisenga Teddy trier apesa na père pesa nga bilamba ebele na bite vient na ngai fazo eloko na andi ko luka asha tina ke no benga na bunker lelo pe na bunker kuna aso ntsaba ta bunker abeba na bango bata bunker pa ba Didier Arcel salombo ezara na château si na mona pe une fois na au sein émission il faut cette émission na c'est na sala kuna ouais abeba na bango oh na ngala benga wala kuna no balanga te na benga siko bata bunker mamona c'est abinde zawa bazo luko na goda kwa za full mikilisa za Londres ya ili petit na ya matete il faut qu'il ça peut être berlo tu as les kakana ya verana yenda pesa yango oh wala tawana ya verre tu bana Londres yenda pesa yango mais selon goda kwa za la beninga o Teddy na libo chana se ta vient na ofinga o te ngabia ofinga ngai be Michel Kaki mais ofinga masa na papi gen pona ngai il faut que ça vienne na yo au moins ce que bilo bongo dans les administrations ma be mais tandis ça ofinga biso voilà ngabi bilambo ote ngana ngeka lo badinga bi pas important ya nga lingu tu conseil pas de conseil finga so finga et kamano na toto te ofinga ele kama on se comprend que voilà ba moi sali ke akinda zo bilamba viana bi Teddy olika viana yo sali toi zo biloko on se comprend wana ya entre parenthèses au mona kende ngolinga mutu yo zo bilamba ba biloko pona yo azali na relation moko mutu wa benganga oke na yule ka busi panya na Finlande na Autriche kaba selba na yo wana ngabite solande na via chama banga kutu sala pese mutu na me mutu na abenga wabi mo pesa mutu bonde donc via ça va promettre loko donc on bouchete na rijana tiwa wabe bana poani na ba voice ngo pour na respect na rijana promettre mongo il faut que kende ba série ba concert ya modoko yeso alinga pese caché bonne na modogo na yebite modogo mta musicien yeshe na salana e ba chaîne liboso na bana na TV afinga modogo na ngai azo finga na mwana c'est qui bona ya vient modogo na Robi ça faut ko faire pour na bilamba na la taraso bilamba mais puis buta bilamba ba Washington to apesa siko ese mtabongo sele so mama kile na TV est-ce que d'abord Washington est-ce que d'abord il alinga Washington alinga Washington alinga mututa ashalinga butute pardon na toki bingi ko bozolo bisolo bisanga mingi mama washo nabi ashalinga mutute ashala mena wajasi ba yasi wana tandi asalaka achiba kombo so moniko bo jasi o kombo di o jasi masi o teyete atika na mukolo na soirée atika ngai akena batu babulu kekera bili koki ma bili koki na ba pesa ke ba conserve be bili koki mutu mutona ngai bili koki gaz na gaz o tena ben gaz na gaz ba bili koki na bangote wana mswana jomata basikini mona beti basikini te ngana ko sa mona beti basikini wala jomata scope jomata kuna lise bazaka te selon ye bili koki na jomata basikini ba mtu yebisa yike jasi mayasi atike na soirée donc nde azana soit que soirée jasi mayasi ya mangambo okotika te so tikie te na boka été quand on le binda salaka donc en tout cas jasi mayasi na bisa ke na bifie ko kota makambo ba Kongo to ka soni ba c'est moi ini jasi mayasi a ote rive a chelo livre pas ça l'horaire de ça bien arrivé a cha jasi mayasi mutaliboso ya sepela au point ni ya ko bimisa jampi dans jasi mayasi soni mais entre temps jasi mayasi mutakabela ga sans cesse on se comprend siko to vivre na bata bonde bon te dis tokende sikoyo tokende nanu d'abord relation na ye na ba vie na biso ya Paris parce que yom to yebi pe na bien relation na ye veden ya Paris yo tangira na zakana ba vie le quoi ba ege to ye na tanga ba comme na bonne émission ngana sakina yo ba ko la ba Franck Foala ba Jericho li afinga mutu nyoso bongo tsuwa mboma matanga likaka otake bana puto kala izaki yete ye mutana ba dossier na TV ya tsuwa bia bonde yo finga biso ofinga batu ya sika yo bongo tsuwa ya na be misha bongo c'est ye a rêver ça ba kopa ba masa et tout donc ye mutana finga sa bande finga sa ba masa ne ba kenga ba ka papa mba via ganga betai akiba mbango ile a répondre kuna ye yo sala émission azo finga koko waya na vie yaza pona ni o ba kabola ite ngabi oh yo ko luka makambo no kabola ite mutabongo azana camarade mokote to mona ba vila biso ko ba chiko mulele ba vila biso ba Jean-Paul Ngambe ba vila biso ba Joli le batombo ba se respectaka
Bah c'est respectable. La Polydor qui a les gamins de Paris. Vu na ngadi da kese a mona musu na fête. Kuta ne defo na fête. Abi te di leki na linga otoza respect. Mais ba ngombo bema na TV et sous que la no abe. La pesi vi na ngadi da kese raison. C'est. Et puis on senga pardon na bolimbi sanga. Na TV to yoka poto beta masolo, to yoka te poto finga batu. Ya taka na nte. Bana lemba taka, ya saka mission na ye, ba kofelo mide ba rosa ni mutana mabe na ye. Mais oyo a commencé la compte confier comme un charlema. Si ko mutu lokola miso nani Olivier Bila. Soka kutane soka takaka ote ba on doit pesa kaye, ba pesa kofi rapport pour lingete. Yango mona voice à Laura Sokoko a comment na en contre confier le mide. Laura Sokoko obe sa kofi nini. Yo voice à Nezali. Aux en a voice. Voice à la luke Nezali on a tina c'est la voice wana. Laura Sokoko trikaye. Ngana kutana. Na bien, on a peut-être son comme la tindela gozo ndenge. Nga mutatindela ya kichura. Yo zo gyanga nga chura mta. Kama tindela nga ngo ba tindela voice mugo. Nga chura mtatindela nga chura ngoma na uka soni mugo. Azota ke Kofi, est-ce que Kofi a mbara besoin mugo ya Laura Sokoko. Kofi c'est un millionnaire. Jalousie. Yo on 60 000. Est-ce qu'on gagne combien de concert à Kofi? Ba Kofi on met ba concert les alonga musique. Kofi a ba relation na ye, ya ko sakana te Kofi za la. On t'aime mabena maso bokola na ye. Jalousie quand yango moche faut pesa bana biso ba conseil faut bazoka soko 8 ans et pour la tambola Équateur na mona mutamungala mutema mabelo roi yote comme wana pe okasaka masa da uzana raison pour la tambola Équateur na mona biso ba Équateur moni kana na loba boy sile mais ba un office ça ngwana na on ni bata mu Équateur ba Équateur tout na ba biso Équateur za muta lobili kama za muta NT na tambola l'Équateur na mona muta zate. Et puis, comment ça va, comment on vote, ça va passer et quoi ça solo. Tellement viens la cause à la haine, surtout. Non, la bien ça vient dans la TV. Viens la comment la relation partout avec grâce à moi. Comment on est bien, j'ai même Pierre Moto Pamba, Sulutani, t'as la gare Jiba Tché Bouton. Pon, Jiba Finé Pon. À Kenda concert à JB, à comment la porte, il n'est pas là-bas. Massa na ye boga mobo Ali Jabir a fini là siko ba mettre ne ya loba Ali Jabir a fini ba mettre 50 balles ba ko ça été tant ya ye na poste ba mettre taka ba mettre 50 balles ba fini bouton même souvent e bele makamwana te bina da ba podium tant ya ye a kota ba mettre habité au kota te maman baluki azongi tant azongi na comment on finga JB yango JB na indo sa ibi na makamte yango JB tche bouton donc JB pas tche bouton déjà yo ka JB tanga kombo na pesa JB raison c'était rancunier et puis banga na ba bongo te mais ce que yé mutu nyo so beba na bango siko yo ko tanga na kombo na mama sana kalata na masa mota sulu na yi na masa sulu ate j'ai ko ide na pesa fi na j'ai ko litata mo na limero VG on a lu que so cop mon boy na benga biga boy biga nga tena na numéro ne la bloquer biga pesa ka numéro na pesa VG ikoli OK yé na boule na bien ba GI ikoli biga tonga benga te do pesa numéro na pesa numéro de nga bi GI ko na lu que pour la cop c'est le ba GI ikoli ba Bruno Matadi ba mtu akino bebse les relations ba JB siko mutabongo. Mais ce que tu dis, tant que tu vas au centre qui y a un bourgeois, au centre qui y a un palais, au centre qui y a un danger. Au tout dans ma cambo, il danger. C'est parce que y a un devant plus qu'un gars. Même c'est faux, danger. Et ne rose là, yo fana na via la so matali ba eno. N'est-ce que mon attend ali bende te ati to kenda Allemagne wana. N'est-ce que mon a ole lanzala zo zela kaka. Ngalo kama ke ba 300 bala ngono so pas rifa no saloni. Non, comme moi. Et pourtant, makamona loba magi bokeme massa na moi sinae mama bani mususa massa na ngai. Ala va massa to ine réunion bana lemba magi makamona loba boida pasi na mutema azola moi c'est musuna Luanda lela ke Luanda yo lukanga tout monde to sonoli basi moi kimia. Te dis aux moto yo développa trop na vanda trop na monsieur Mathieu. Mais quand on voit ça biso, tant yo vanda na Mathieu. Le temps vanda na Mathieu. Guerre ya Mathieu na le bobo. Betel sono le sola parler parce que on a betel sola parler parce que au sala kango pona nini pour couvrir vient na yo to nini.
wana kutu c'est ça social bola moko lo baronte parce que mais non mais parce que tu es la vérité mais vérité ça na sala ko mpona na sauver vie nanga mais na pesi palette le bobo a vie nanga kutu lemba le bobo ali bana lemba ba yebi le bobo atambola na dakumuda wa comme frère Christian ba yana vini na biso le yana leki na ya dakumuda moko pire petit da koko shita lumière akufa ba le bobo ya wana na mona le bobo lumière lemba akufa azaki pire petit da dakumuda le bobo atambola na dakumuda ba uta ba wana livuru ba côté na biso na terminus nga zena pour moi le bobo te attends zena pour moi le bobo te le bobo sur le côté makamone po comment chrétien ngai ya mo na sala bona de na bisa siko vient nga danger mais vient nga danger là so danger pas batum oui et là bisa danger pas batum wata lo bazo banenge wana nda utovanda na foyer na créer parler pour na nini to gagner bitumba contre to gagner bitumba contre le bobo mais est-ce que mutande wana pena aibi ki montage salama pona ye pona guerre à le bobo montage sama ya ndaku po ya sana na adresse te mais comment on akosa l'erreur ya kobunga nzela pa ya bateau yo c'est-à-dire pas ya ba fabricateur na ye biso do lo ba créateur na ye biso tout ça la viona mais soit le gala TV afinga bateau c'est vieux yango na lobby afinga ngai atika onde kimia afinga question mususu te di poto si sana biso masolo ya poto o ya zoluba parce que akepa andiris akeko senga akeko beta ba meya culpa na ekuna non en tout cas bon yebisa bango tout chana se bani ba ye akekuna akesenga pardon maleki na télévision asa sale mission mo ba kesikoyo na système que non bino bo ka meya culpa wana mais entre temps a propagé déjà mensonge zo tambola na banda kwa batu ba déjà que non batu na lisolo za la boy batu na bazabu parce que ye alinga kotati na vie nanga je crois que nga makamne sans le bela qui est vite fait nazo senga vraiment ce qui na bana parce que bana nyostu ce qui mona lobby na yo papa moboti so mona lobby na yo oyoka na ebite ce qui bana ne ba mona makambo o yazo sala voilà en tout cas bana subo mona makambo yo bino bona bino ko na makambo te mais subo mona makambo vraiment en tout cas bo ça l'effort bo si ça makambo bana pardon ya yo kaka ayoka nete si ko na kama message na pese di no image et di no image oza réalisateur amboko yo et respect net nga na so problème na yo te mais na kama yo soutenir mutu bongo o vandi wana olexé na TV te ba kamno so sala po makambo yo sala na ya na biso mdona sala ngo oleki na TV afinga batu et puis ici tana yo bon na biso po tshaka ba publicité o ba pesa ko mbongo o tshaka ba publicité yango na o sala biloko bongo yo lobi wa président des lieux de la presse ngana membre des lieux de la presse so ili kambo aleta muketo pesa ka mutu wana ozana yo soutenir wana na pesi bino 2 mois 3 mois na tala bino so boza ensemble dino donc yo vandi si mutu mo afinga ka te dimo la na papi gen to sala le côté to zaka bien na yo to respectaka yo mais au dimanche tout le monde au salé kiti pour avoir fini à dino ngai do yebisa ofio amba makamuna lo bobo monika nolina do yamba nolina na kilika tenda nde bando ya baka lo bobo alinga bando sala gola abungila bango bino okosi matin nga mabo kilo no ya benga bi asa vie no mais au côté le bande ko no bonga bi wi biso sam sala mako mamba mabo kilo kilika tenda za la ko nef kilika tenda la bokati kilika tenda partout abenga bi garçon a te dit bon bien nolé Kelly a ebisa Kelly atenda bitin tu auras bien été dit c'est un gars gentil abi Marcel Moussala comme il faut inviter na linga attaquer yo ya bisa bino pour taquer inviter na makambo ya sali contre yo ngwana et lui attaquer masane na jomo bien là ya attaquer yo ndonga na sali likampo tedi masola poto yo bi masola poto nanya banda masola poto conception na ya masola poto tala conception ya na ngwa izaka asala hommage ya batu ba vivant asale on a yebi asale la masane ege asale la Simon Bongo asale la Bwisi Mpangi asale la Jassi Mayasi asale la Goda kwanza full mikilise ba conception asala yango wana o etikala yo sala soki proclamation ni wana acha ba kumba lokuta soki so opesi mbongo nakutana maso nani na comme na sa réponse non fils Dungu au talanga to kutana garde les sabi te dit bo pe ta femme biloko bon de viens la voiture ngate bandike bas ndike sibayaka achaka ite pona ni so yini mutu au tshela makambo na te siko est-ce que na makambo na babiloko wana balo so comme ka à partir de décembre ando benga bato azulango bambo azulango bilamba
En bois plus de 400 personnes, nous aurons été inzaïté dans le Babylone. Ou dernièrement, il y a Souka Salaki. Il y a avant-dernier, à Salaki, on a mis Genyama. Il y a un point, on a pas mis Genyama. Tout ça, il y a un Niris, il y a un Rixin de la Plaine. Ou à Souka, tout ça, il y a Miga Koutaboya, Miga Gijagabi, Vinga la Royate, au bois Karabatu, on a vélo, Miga Singakembo. Mais, à comment les gars, la TV Miga au fin, il y a un autre ça, mais c'est pas Miga. Nakuta Ben Miga Benga, t'es pas ça, il m'a viacha. Na pesa Miga au Lananga. Viacha, il faut avant les gars émission, il faut que ça monte, il faut que Miga Zongi la maille. Ah bien, t'es dit, on peut ça TV Bondeni. Yo, on peut ça TV. On peut ça sur mon abia Rolanda Fiana Mito. Na ça Miga bon. Tant la bonne bébé Nangai, à comment que le dino, à comment que nos fingers pas Miga. Ozomona. Est-ce que nous sommes vote au Lingadi? Miga, est-ce que la TV n'a pas eu Moutouma au Fingao, Nacha Moutouma TV Fingao? To papi gen to sala ngote soka ye abeta masolo na ye et puis papi gen na lobaki ngo ndebo ko sala na soki wandika la via na ko leka na TV ando sa charger na biso et lo ngafiona to sala ga net ndenge ya sala to sala net ndenge ya sala mais biso to tika yete to zana ye na batu o basa ko permettre ya les kaka na télévision pour le bas c'est-à-dire à propager ba mensonge wana alors betano lisolo ya masolo poto batu balanda biso masolo a poto ndebi ke vu que c'est personnel na kufa biso to kindana na Villeneuve-les-Rois to kindana ndako ave ya ni sepetro émission na filmango émission de kota na ifsega na buzana kleboa et kota te fait ces anga dikali nga tchangote et puis bebaka pona Michel Sainté ko ça monta trinda sur côté mo boye na bassin Denis ya sala monta je crois que no tchela bino mo kebo mona so ça au tchela émission les a 8 ans passé si Viens que c'est à Koufana, 94, en 2014. 2014, ouais. Et ça, le 2014, ça faisait combien? On a acheté la TVT. Peut-être nous l'avons vite fait, nous avons une intervention. Pourtant, il y a aussi des missions qui sont là pour tous les conceptionnels. Nous avons mis tout le monde aux Hollandais. Nous avons expliqué, nous avons expliqué, nous avons expliqué, nous avons mis tout le monde. Il y a un concept, il y a un lauréat, pardon, il y a un concept, il y a une proclamation. Nous avons installé un hommage, il y a un concept, il y a un concept, c'est moi. Ah non, c'est bon. Il y a mon état là, on a le TV parce que on a comment taquer comme tu na vie tu a touché papa so gain personnel papa Jacques gain. Il y a mon état là. Il y a comment on a personne monter. Ça le ko tika le ya lobani makamba po c'est azar mutamito. Maintenant comme quand dans la vie privée, biso doit aussi une vie privée na été. TP vie privée mais jamais ça non important. Maintenant comment les canettes papa na so kufa api banakimia akomo comparer ba comparer ngana comparer yena papa nanga antata papa nanga ko papa nanga il peut se permettre de son vivant aller à la télévision par exemple ando laksa ba kaleson ya no bige no soza na bana ngabana ba ipsanga bi papa katasuki ba motemelanga na katasuki ba ipsanga papa bo ya na bi ngana pesa que devoir na bi asa l'émission longo les koti ouais again donc il y a la biso boîte aux lettres. Non, c'est-à-dire... Tout ça, c'est en tout cas, merci. Je crois que Yosa Moutoumou, le Mingité. Tu peux comprendre, tu dis, là, c'est quelqu'un qui ne parle pas beaucoup. Azam Moutoumou, vraiment, il observe beaucoup. À l'Obamouké, à la rébellion. Au moment où il a pris le courage à Rofinga Bisso, mais sur Talibien Marambango, non, c'est bon. Sur Talibien Marambango, il est quand même qui pas raté. Mais Oyo, ayo ça l'émission Moko. Nga sa émission mo boye na John Biala na eba na pété voilà ni solongo na o na sta beti ngo ole ya take mutu azo ba makambo pona ye akanga miga na ngai et puis a tengi ngai a seulement 4-5 émissions je crois que o ezali ba premier soin pour il y a grave ezali et puis non ça vient ça va continuer ngana l'accès que ngana na disque dire ba tout ya tonga ba petit da toi za kana bon. Tant que Ali c'est gars gentil, Ali c'est na Kabila Bilamba, Kabila payé. Mais un autre problème là, c'est qui vient à biso d'appeler Semboté, vient à biso l'histoire nani, vient à biso l'histoire, Gilet Tidor. Adieu Salemba. Via Adieu Salemba.
Ok, si papa m'a bouaka, je sais pas comment histoire. Il s'est pélaté, c'est jaloux. Ok, bah viens à Bangala. Ah, c'est pélaté, c'est là quand Mukoloka matanga. Viens à Peta, toi, l'année bon, t'es pas mon matanga, Gérard de fonder ça, bah des ordres. Ah, il a violé. Oh, Babenga, est-ce qu'il y a un bête à Josalep? Ah, Josalep, on a fait une mission à Biaroubuka. On a la solana Viana Sekana, Josalep, Anne Mungala, bon Mangala, Alexandre Gamakoufela, madame Naye, au cabinet, c'est dans sa masse. Il a dit. Tout sur les gens termine à mon la vidéo. Ah bien, on termine n'importe quoi, c'est un bien. Au Canada, Paris, ah bien. Et ça que c'est un. Ali no c'est d'ailleurs ici à lobby. Vieux, autre film là, à ça le quoi oncle Langai. Et t'as l'écoute? Ah, Ali no c'est à Tigangai. Non, on a lu comme Makambo. Mais il y a tout le monde nani. Il y a Josalemba. Mais Ali no c'est à petit naï. Hein? Soit on continue vieux. Na koya na même vidéo, nous sommes à batu d'autres, ma petit no tout tika bango. Na koya na ngo. Disque dur, affaire à disque dur. Si on va continuer avec les disques durs, au moins tout ça, Michel Botolo Brad. Yo, tantôt fini, mais au moins, il y a sur le Makamoro, ils ont proposé maintenant, dans le respect, na yo relation au bon bien. Washington a passé Bilamba, Andy Makam Washington. Ote Asumba Bilamba, te Mikoro Asumbi, Babi Bilamba. Washington a tenu des costumes. Si comme si on peut donner sur la tête, soit une nasa en dénino. On a abandonné le biscuit d'angate. À Tiki Langa, si vous faites un peu d'Iris, Barakin Moïse en encore. Tellement aussi Nabiso, Pesa Batou. Ouais, voilà, merci beaucoup. Na pesi mote na Atiko Moulele, ma belle maman mota trop mon vieux. Na pesi mote na Kofi Olomide Gbada, Yeva Benga Abi Aïssa Sindi, Taga Kofi Olomide Aïssa Sindi. Abi on voit petit nanga, on va leki nanga va famille. Na pesi mote Gbada, yé aza mystique. Taga Kofi président pas Sindi. Bah oui. Na répétition na Zaki dimanche passé na Montrouge na Kendaki abenga ici Sindi. Wonko on a pesi mbote abi madame, oh va petit nanga quoi. Oh petit nangai na pesi mbote Kofi Olomide mbote na vie nanga zeisi bayana mbote na bodi badra ba vie ba umela poto basala bilo na moko moko tonga bilo na gisasa yela ko sama ka mo baninga sa vie ata fo fingi biso to na biso poto sika et ça dit ma fingo ya fika ka yango c'est l'autre kaba bleda biso ya poto sima et c'est motema parce que mon a pas mon batonde baza ko évoluer yesu ko tema na keto donc parce que na ajoana soki muto osambela fa sambela ka so mutando qui sait que c'est un grand sorcier moi cher motema li kundu ya ko lega na TV ta finga biso ozwe vie na biso tala tozana ba vie na biso ba seske molenga tala vraiment muto kwa seske molenga vraiment tourner congolais seske molenga respect hein est-ce que les Jean-Paul Ngame Jean-Paul Ngame muto makasi ba vie na biso ba jipe mandiango kimia ba jipe sisikitia ba vie en considération ba vie Jean-Paul Ngame ba vie Jolili Batombo ba yokasi yono la force terrestre wana ba vie na nga ba moninga na botami ba vie Gabe Atembo ba vie BG Bilaou ba zebele ba mon oncle Alpha Karamba bi non Alpha aokamwa ke asha génération monena poto azokamwa ke ya koma tina niveau soignisa biso eli apesa biso conseil siko tala na bakabo oncle Alpha Karamba la peso mbote nela nyota ndeko boma muswahili Blaise Maolo na lili mbota trop selibu siko madera ya mama dada na Berlin mutaleki azate na pesi mbote na movie ondo kava mbote lisusu na egetoye movie egetoye kolo histoire wana aloba neta sala makame bele egetoye mbote na Rijana Chiwara Karokia Kubundes et puis Teddy Monzene en Londres et mbatabe tchura mboma mbote ne wangwana en tout cas merci bo na ton boli misangavma na baton na lobby parce que esenga na loba soka ya loba ne makambo ya kufinga ngai na répondre te mais soit yena mama lokuta na ruya voilà donc ce qui lokuta to roya encore mbote aussi na Coco Madera. Ça va émission s'il te plaît les logo là te côté émission lobby côté émission côté lobby côté mon lobby parce que lobby basu trop c'est trop Coco Madera Womo de London Mutombo en 2014 tu sais nous que non Toko s'est déchaîné grave en 2014 donc c'est votre émission Tout le la vie lelo to bimisi branche moko ya sika to ça ko en fait tu intitulé yango Story No Change. Et ça émission oyo tozo yamba ba grand prêtre o basala masolo na mboka na biso. Donc Story No Change et ça émission oyo kondo yamba ba tout o basala masolo, c'est dit sur ba grand prêtre donc ba tout o basala masolo. Les lots toza na ndaku ya grand prêtre moko tombo na yenani boko découvrir tout à l'heure là na ngai elongo. Donc je suis chez lui, toye ko sala vraiment masolo na ye parce que vous savez déjà que nous tous en deuil, tout ça vous là
vient na biso Kongolo Nzozo moto ya zamani King Kesere Menea. Alors émission na bino story no change yango ebandi ko hésiter te numéro yango wana oyo tout ayiba sala masolo de baloba toujours oya viva oya mona masolo bengi kaka biso tokoya na caméra na biso un temps à quoi ça sert te dimola. Voilà donc toi on a quoi grand prêtre de Likunzinga Anissé Pedro vient Kotiko. Donc voilà Anissé Pedro venez Nico. Ah kitoko trop papi. Na sepeli comment on a vu. Vraiment na sepeli au moins. Toi on a levé Samoni d'abord. Ah vraiment merci à trop na côté na ba grand journaliste papi déjà. Donc deux fois te yende azo filmer ba grand Pedro basala ambokoyo. Boyi bien Anissé Pedro kenda sango monde Los Angeles monde entier moyena. Émission la biso oyo story no change ça yo ndenge nini. Ça lingue lengi vraiment. Story change raté ça yo ndenge. Ça lingue lengi ya kitoko première fois na ya kende émission na bino zo ça lingue lengi. Na maboko chérie. Moïse Mbala, Kennedy Mbala de Paris. Boni lisusu okanga kanda katia bolingo. Aswela ko bondelo zongisa bolingo yesila kite. Baron Mobala Sandrine Sengal, Kimbenza. Lelo yokeyo. André Ntsumbu. Lelo yokeyo. Chérie ya mama alinani alula yote oh. Rosa di Rosa. Nani alula yote oh. Na kitoko na yo. Nasengaki na nzambe po tovanda sekoseko nabondelaki makasi asfe ya mama Marc Makalato professeur nakotaki banda kwa nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi asfe ya mama Gina Kiakou na Paris Nies Mateus na Paris nani alula yote oh. Germain Mampuya nani alula yote oh. Na kitoko na yo nasengaki na nzambe po tovanda sekoseko nabondelaki makasi asre ya mama Ambro Jenny Dikengele Elembala Légion de Paris nakotaki banda kwa nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi asre ya mama Noëlla Kunga de Bundes Didier Mozinga de Francfort Alexis Mouzeanta Jean-Marie Soba de Londres Franck Massaka de Zurich, Chabali Manuel Mac, Gisèle Nyengetan, Karine Yengaboule, Mwana Paris, Chifa Kamba di Malela, Ado Senga di Sengomoka, Edo Zola na Suisse, Patrick Luzolo de Genève, Mokili ya Nzambe makambo maleki oh. Mokili ya Nzambe makambo maleki oh. Mokili ya Nzambe mokoti oh. Epa ya kendanga ya wama wana motema Nzambe oh. Mokili ya Nzambe makambo maleki oh. Mokili ya Nzambe makambo maleki oh. Mokili ya Nzambe mokoti oh. Jimé Chapa de Paris, Antonio de Mavakala, Lando Kunga de Jenna, Stanion Dombassi, Géo Kisunga de Géo, Taziro Tazimambo. Bandeko ba bolingo na yambi leki danga mwasi auti France maman Eveline yaza décoration na ba fête à mariage na zola ke des fêtes moka yakawa signement des contrats l'équipe bien fait oui l'équipe bien ba foot peu bien oui mon que papa wa ba mutuma malamu donc yaona zo sika bandeko tout na kata France boyebi ke a décoré ba fête à mariage ayakawa des samedi à sali ya mosimbi le lopazana anniversaire mo no stance na basi ataka pape basili ataka tout tu vas marier janga ngana loba yo bakisa kaka yo no expliquer bango bien donc ngana zo encourager yo moni lelo ba mama na biso bazozwa conscience mama Eveline conscience o azu yango lelo ke kufungola société ya ndenge wana na niveau à France tout d'abord na betelo maboko merci et en tout cas continuer pe bato yela ki babenginga babi vraiment ça les qui décorer kitoko ba maré pe o sali bango kitoko o tse bango pe biloko kitoko ba sepeli ba tindenga ko to prime à 200 € na sepeli babi soki bazu fête musu ba bengisa do bande ko tout na kati Europe bo benga
Maman Evelyne, je crois qu'il faut passer sa numéro. Hein. Oui. On passe sa numéro. Passe sa numéro pour ma toi bien. La Kangarasuki, Barasta, Costa Bapérique, pour décorer, Basile, Manzaka, pour l'être marié, nous sommes dans la salle en France. Nous sommes appelés qui ça Coco, pour la Nibali, na Basipe. Ah ben, nous sommes à Maël, non? Ah oui. Tata Bobenga, maman Evelyne, passe sa numéro 07 53 93 88 08. Et ce bateau tout bas Liban 0033. 0033 7 53 93 88 08. En tout cas, bande ko biso tout benga maman Evelyne, maman congolaise ya Mayele, wazana vision kitoko. En tout cas, nzambe abatela wa peso mibu ebele. Nasili ke loka biso moto na kati to bando zoloka ba marché pona moni bina bato na basibile bo balata ki makamnyoso yo pe moto ponele bango ilambana na moni. Ah oui. En tout cas félicitations. Merci beaucoup. Merci beaucoup maman Evelyne.